Ferre Koffi alaka na camarade na yo te. Makambo Koffi asali na musique ya Congo yo ti okufa osango te. Omoni Koffi Olomide okokɔta bwati na 18 heures ti ntongo batie barumba nde moto abima na piste aa te babwati tu ya Congo ava baba na rumba babana na rumba Koffi Olomide mpo bato balemba te. Banzembo Koffi asala yo ti okokufa Ferre osango te. A camarade aka camarade na yo te ti okokufa okofutaka te ye afuta yo Koffi afuta yo sala chez ye obenga ye patron di a camarade no te oyo mo ozoboya ozobunga ozobungaka mo ozobungaka. Salut fidèles internautes, nous sommes clébois.com, la chaîne d'actualité et d'information, ensemble avec les vôtres, Bakali Prince, l'espoir de la presse, un réel plaisir de vous savoir très nombreux, en train d'attendre les vôtres. Enfin, je suis là pour vous servir, ensemble avec mon invité, parce que je vais recevoir un artiste musicien qui a fait la pluie et les bons temps et il continue toujours à le faire. De Blaiso Bakunga, l'artiste musicien qui évolue bel et bien au sein du groupe de Kissinjora, leader américain, les Magères, en tout cas vice-président. Lelo tosolana parce que mambo et osenga tosolola ngo kaka na ye. Merci à vous de la nation tonton madame patron mon boss, merci boss de clébois.com, merci boss lady de clébois.com, manga pichu boss lady la française. Moi c'est Pembe pour Herman Garçon Slim, merci à toi. La réalisation de cette émission est assurée par toi Nantes, merci pour de belles images. Merci à vous mes différents partenaires, appui sponsor officiel MHLMB Resto Shop à Bandal Sinkin, au coin des avenues Sundi École Saint-Michel Nzete à Baoba. Faites un petit tour, vous allez retrouver un bon restaurant pour shop MHLMB Marie-Hélène, grand prêtre mère Potona Potona Katiakin. Merci Dédé Lukasi, Cashmani, ya Madame Mamisa Lukasi, un bon couple impeccable na kati ya Paris wana Dédé Lukasi très fort. Merci à toi Boni Boni Basango ya champion Adol na kati ya La Rochelle et puis patron ya Kala azala patron na âge ya 16 ans ti lelo aza toujours patron moko te ya Gauthier Mascotte leader ya Londres. Boni Boni Basango ya maman Émilie Nzemba ya tous pepela ya Mbetolo. Yaouli Pensiene, je reçois des blessons Bakunga. Bonjour des blessons. Ouais, bonjour, bonjour le prince Bakali. Bakali ya ba prince. Bonjour, la ville est calme. Voilà, la ville est calme, tout ça vraiment en pleine ville. En tout cas, na terrain, monde des hôtels à biso. Tant ba moni des blessons na ndenge ya ville, ba moni mbala moko parce que ville ezala contrôlée par ye moko maître Lourd Dems de Parigo. Maître Lourd Dems de Parigo ye wana leki na ndenge sima, ye mta contrôlaka parce que maître patron a longwa pota mo avanda na kini. Vraiment, ya koloba eza kutu te donc toza na esengo totala ville kitoko maître Lourd bango wana donc toye lelo mpona koloba toye mpena lelo mpo tosolola makambo oyo donc eza très important Prince Bakali faut toloba yango. Ok, il faut toloba yango boni album kala trop ezobima ba disposition stratégique parce que omoni na minute au marché eza tellement saturé toza na ba désolé na biso toza na ba message na biso toza na ba regarde moi na biso sur le terrain détermination ezobima avec force soki na yambi yo parce que bonne nouvelle eza que bozobimisa album déjà dans quelques jours à déjà. Ouais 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 toza pena na nzela nde ka tolobaki na bokapsi ya ye moko ve na biso na Caps Kapangala, l'homme à la Rolls, l'homme à la Ferrari, motema ya mama Lisette Lokange bisika aza na pesi mbote et puis Apocalypse Bella dégâts matériel, dégâts matériel balobi rendez-vous na Trace TV donc bomona na bino ba générique boyoka na bino ba nzembo donc ya tour vraiment donc bosukola matoi boyoka donc ya mutu na félicité on a sepeli a sepeli singa na album na ye eza bongo Gogan Watanabe donc coup de chapeau na yo en tout cas osali boulot boulot pena tozelaki vraiment désolé to sentir qu'il y a c'est bon et tu as biso kimia na ba palais yango wana faut tozala pe kana nzela toujours à la ligne de Blaiso Bakunga bokoyoka cette fois-ci tobo osala ba nzembo ebele parce que bato bazwa temps ya koyoka omoni soki osali un susu 20 titres 15 titres na 15 titres na bato bayebi kaka 3 chansons omoni ke oyo so etikali wana eke nango na mai yango wana toko tobaki te ya nzoko alobi tobe tosala kaka 8 titres générique et puis na 7 titres 7 rumba donc yango wana makambo donc na 7 rumba wana na beti ba style différent neti oka ya Jeanne Keta na ken nango na Tchatcho. Ah. Nzela vie na biso mopao mokonzi. Ndenge Tchatcho. Oui, Tchatcho. Ah, okimi odema. Jeune keto pesinga carton rouge palo pesanga ta jaune pezala ta. Donc eza Tchatcho. Ndekedengeke. Voilà, toza toujours na nzela kaka vom. Vie na biso mopao mokonzi Quadra Koraman atikela biso nzela. Bato moko te, motu moko te aya na style neti vie na biso aya nango banda musique ebanda. Oui. Donc vie na biso Odemba eza toyebi rumba odemba. Non biya sikoyo rumba odemba. Véritable rumba. Yebi na ye nango. Grand Kallé. Voilà sikoyo mopao aye na Tchatcho. À part wana sikoyo. Sikoyo Ferre aye na rumba moko boye atie R&B na kati. Oh, R&B aye te. R&B ye akuti yango akoti. Ya yembaka nyonso, ayemba odemba ayembaka akuta yango. Tchatcho pa ayemba yango. Abeta Tchatcho te. Abeta yango yo yoka ba album ne nyonso to. Yo yoka ba nzembo ne nyonso banda banda. Mais oui, deux temps eza Tchatcho. Viens biso amema biso déjà ba biloko mwa elengi quoi. Mopao mokonzi. Biso ozali Quadra Koraman. Donc soki oboyi Tchatcho, c'est que oza musicien te. Tokota mamo na question na biso. Ferre Gola bi Koffi ye moko mpe aloba yango ke Tchatcho eza rumba te, eza style ya musique na ye, mais eza vraiment rumba pure. Yango wana ye asakapara na ye na rumba odemba. Alors bato ebele balobeli yango, babi non, pourquoi Ferre akoloba bongo, eza lokola azomanke vie na ye respect. Alors yo étant que musicien, oza leader, oza président ya groupe ya orchestre ya Njora, message noko opesa, okosalela biso lecture ya comparaison wana baoloba rumba odemba na rumba Tchatcho? Ouais, merci beaucoup. Na regretté makasi, Ferre Gola ozolanda nga bien, aza leader ya groupe na ye. Et puis makambo oyo neti ya rumba odemba to rumba Tchatcho oyo biso tu toyeba kala na miziki, tobanda toyeba ke toza na rumba odemba, toza na rumba Tchatcho, toza na salsa, nyonso eza barumba, eza bastyle. Po ata salsa babina yango kaka toujours boye, ata toye na odemba osimba toujours mama. Style na rumba eloko Tchatcho moko. Mais style eza, style eza kwa esalika mwa déformation, mais eya na kati ya rumba. Donc style wana eya na kati ya rumba nde tokosala R&B basangisi na rumba. Style ya R&B. Eye na kati ya rumba. Rumba R&B. Neti oyo masalanga noche bisika aza, napesi ye mbote, anzembo no ayemba eza R&B. Oyo triple nationalité. Noche oyo ya biso ya États-Unis, R&B akota na rumba na kati, eza mayele toujours. Eza mayele toujours. Donc na regretté makasi na Ferre Gola bisika aza aolanda ngai, aza moto abetaka miziki, akoloba makambo te. Dicap la Merveille, Fally Ipupa, banzembo nde nyonso banda babeta banda liputa alingisa mokili mobima, banzembo ya album na ye akenda toujours na baTshatsho, akenda toujours na ba hip hop, bato balinga yango ba R&B. Alanda Ferre na ba R&B. Alanda vie surtout na baTshatsho. Alanda Ferre, hein? Alanda Ferre nde nini? Ase Ferre na Fally na lelo na aza na vitesse po biso to Bango mibale, hein? Oui, bango mibale, mais vitesse le premier azalaka kaka ata na ntiki. Mawata. Ata na ntiki, le premier azalaka kaka moko, jamais oa deux premiers o pichu premier de besoin mpe premier non. On appelle les deux Tiaka le premiers. Premier na deux non, fo moko aleka kaka. Ata bato babeti bale, sukasuka batiaka penalty mpo moko azalaka le gagnant. Mais oui, yango na biso ke Ferre Gola oza grand place, ozolanda nga, koboyaka Tchatcho te et puis koboyaka vie na biso mopao te. C'était un grand, grand, grand oyo asala, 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 aforma, afuta futa bino. Yo okenda na baguerre te neti kende ndenge oboyaki ye, parce que oboyaki Ferre obi yo na ye oleki na koyemba, osali badevoir na yo, opesi badevoir, olingi okende wana baconcept wana te, parce que leader na yo mpe Kisi Nzora aza mwana Quartier Latin. Oui. Tolobela yango bongo. Nga mpe ya mwana Quartier Latin, leader na nga mpe ya mwana Quartier Latin. Biso tu toleka nzela wana ya Tchatcho. Yo ntango yo otengama, ntango yo otengami, tokozongisa yo na nzela, tokozongisa yo na droiture, parce que Tchatcho eza rumba. Tchatcho eza style oyo ekota na kati ya musique, es'imposa, efanda, bato bazwelango batrophée. Ozo comprendre? Oui, bato bazwelango batrophée, mais na okamwa, na okamwa. Tomoni Manda Chante na Sam Tshintu balobi ke non, Ferre en tout cas atika koboya Tchatcho. Bato ebele mpe balobeli bango, babino botika bosila na bino kutu. Manda Chante na Sam Tshintu, boza bajaloux ya Ferre. Non, bato oyo baolanda biso, il faut bapesaka bango conseil, il faut bango babangaka mikolo, comprendre. Koffi Olomide aza patron ya bamusicien ebele oyo bauta mpa na ye. Aza moto, aza moto ya baje te, aza camarade na bango te. Aboya ye mpe no Koffi aleki na l'art te, hein. Non. Akoboya yango, moto afuta oyo ye jamais akofuta Kofi, jamais. Ti mokili ekokufa, akofuta Kofi te. Mais Kofi afuta ye. Ye azalaki kobenga Kofi patron. Kofi abenga patron te, bapartenaire ndeni. Yo ozwaka salaire chaque fin du mois, bosigne contrat na mutu, okimi, orespecte contrat te, c'est ça. Mais boyebi lisolo wana nyonso tu, boyebi yango. Toloba te mpo toloba ye makambo biso tu toyebi, tovivre kaka yango, toza na kati ya musique, ozo comprendre. Il faut respect ezala na kati ya musique. Respect, il faut ezala. Moto aleki yo, bandimaka ye. C'est pas que soki okomi lelo bavie, oyolikama bavie oyo aleki moninga na bavie, bavie, bavie yango wana musique. Ngai nayebi bavie eza musique te. Sera kala tooteka ba CD, baotaki, oh, oataki combien de CD? Oataki ça succès na Collège des Nobles. Collège des Nobles, tozokanga, tozobeta partout, bato bayebi, bayoka, ozo comprendre. Ya te mpo na lelo te, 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 te. Ngai nabangaka motu te, na respectaka nde bato. Yo oza na génération nini? Ngai naza na génération moko na baFerre. Wana yo obeta na Maison Mère, ngai naza na Collège des Nobles. Ah, ok, na concept wana. Mais oui, biso baleader, biso toza baleader. Chef d'orchestre. Mais nga mpe nazalaki chef d'orchestre na Collège des Nobles. Mais bato bayebi Deblezo bakunga depuis nafungwama, nazalaka moke, nabeta première chanson na nga, Motema, eza koleka na batele, bato bayebi. Oyoka ngo timi. Oui, problème eza te, ndoko osengi toyoka yango wana. Sikoyo Motema nabetaka yango odemba, après Elenge ya Soni nayobeta yango tchacho. Nabeta Motema wana, tobanda na Motema, parce que omoni eza mpona plaisir ya la grande dame Zina Nkusu, la crème, la bonne crème na Paris wana. Zina Nkusu, baotala biso, badede Lukasi Cashmani nzoka confirmaki Dede Lukasi Cashmani ya madame Mamisa Lukasi. Toyokaka mpona Motema. Merci beaucoup, nasepeli na bino nyonso bolanda nga. Vie na nga Robi Vwemba na bakini. Aza na Kini ya Robi. Ya Robi, rendez-vous na Kini, toza, tomonanaki, tozozala, tozomela Mirai Chuba Chubaske ya Jomas Masamba. Sate café au lait. Et puis ya Jeannette Sate, yaya, talaka de blaison na aza wana, toujours, toujours, tolemba te, tokondui kaka je ndenge ekende quoi. Très bien. Bolingo ngo napesaki yo lokola bolingo ya mama na mwana na libumu na ye, 9 mois na libumu ya mama ye, ndenge nabomba yo na motema na ngai pour l'éternité. Naboya kobeta tolo e noki te, nakozonga nsima. Papa, nalinga na ngai nabeta mokongo, chéri, mpo nakende liboso yeyeye. Nazosuba na même ligne bona ville, osuba wapi? Leader moko toaka na Amérique kaka ye te bana ome leader Amérique kaka ye te. Baleader mosusu bapolapola, baleader baswa mapeka banini sola parfum nde na film. Nazosuba na même ligne bona ville, na osuba wapi? Okabelinga 200 balle mpo na anniversaire na nga, eleki ebele. 200 $. Abotama le 20, moto atindelinga Marie Hélène Linongi. Marie Hélène Linongi. Mhlmb poto na poto, atindelinga 300 $. Abi na nga kisi nzoka, azwa 300 wana esalisa yo. Napesi ye 200. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Christian Yalema, joyeux anniversaire. Ye aza masala nga na terrain a nyonso te. Papa azwa fini ye sikoyo, atekaka batelefone. Oza na besoin telefone nyonso ya mokili iPhone 20 oyo ebimi sika, aza nango. Ata Mobutu akufela. Ebi abobika mabe oyo Mobutu akufela, tika. De besoin ayema nango, ayema bien. Émission na biso uti wapi? Nazosuba na même ligne, azosuba naso masuba ekeka na vila. Osuba na vila? Osuba te. Ah bon, boye koyeba mosa camarade no boloba nyongo. Atosola masolo naokai, bazoboya Tchacho. Alobi boye, Ferre alobi Tchacho te te. Napesa nani rapport akoyemba? Alobi Tchacho eza rumba te, eza style. Kofi ye mo aconfirma yango. Obi mpena akasa Kofi camarade na ye. Ferre eza seben. De Ferre, Ferre, Ferre de besoin abibi eloko eza style, seka ya seben. Mais yebetaka Tchacho ti. Abetaka Odemba. Oh, abetaka tchatcho, yoka banzembo ne bien. Tene tene tene. Biso tu badeta na betaka. Nana basisa pichu. Pichu, oyebisi bango te. Yo za basisa na nga. Explique le musique. Omoni tchatcho. Tchatcho eza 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 style ya kati ya Congo. Eza deta Ferre abetaka deta biso nde tobetaka ba deta eza ba vie babanda bavanda babanda masolo wana depuis kala biso mpe tobeta musique tolanda kaka bango ba Ferre aya na eloko te asala eloko te na musique congolais. Zela malembe Odemba eza na deta te. Odemba eza na deta. Tchatcho pe deta. Kaya wana deta. A innové te akeka na rythme Odemba toujours deta. Rumba nyonso yaka rumba. Rumba. Toza rumba. Différent. Si mwa mungwa na mafuta. Eh, Koffi aza mystique. Yo Ferre no osali na musique ya Congo. Akota R&B na ndule. Ah! Na rumba. Nakuta yango R&B nakuta yango. Kata rumba. Kuta yango. Musique to azobeta kuti yango. Tala Ferre Koffi ala camarade na yo te. Ala muninga na yo te. Oya koluka mosala na quartier la te toyamba malamu. Koffi nde ta proposer. Koffi ala to proposer te. Aka ko proposer azo souffrir. Azo souffrir Bill Clinton. Bill Clinton, Bill Clinton. Tama maloba eza ebele. Loba Bill asala nini? Tala maloba eza ebele. Babengana Bill hein? Babengana ye Ferre na le marquis. Azo souffrir. Bestino bilela olanda ngai makambo. Oh Ferre atinda poto. Atinda ye poto te oyalaka patron. Yo longo sanga na bilele trop ya Davida. Amasa no te Bestino bilele. Kana yoka ike Ferre mtati. Ferre Koffi ala no camarade na ote. Makambo Koffi asala na musique ya Congo yo tso okufa osango te. Omoni Koffi Olomide okokota boîte na 18h ti tongo batie ba rumba nde moto abima na piste aa te ba boîte tout ya Congo avant baba na rumba baba na rumba Koffi Olomide po bato balemba te. Eh, bango bana bana de 18h baba na rumba Koffi boîte tout baba na Koffi yo Ferre bango so pena ntsemo no pena de 22h à 23h kaka yo moko bato ba baye Koffi bako banda banda Koffi banda misiki ti tongo moto abaye Koffi Olomide te. Koffi a camarade na yo te kotanga kombo na ye te ba misiki ba makaba Koffi Olomide te. Ala muninga na bino te. Na yo ala muninga na yo te. Asali tour na musique banzembo Koffi asala yo ti okokufa Ferre osango te. Ferre epesa félicité Non, non, ekoyi ba manquement na mikolo. Lobi lobi oko tali osali vie bozi. Vie bozi bosali featuring. Sala clip okimi. Azaki empêché. Empêché na nini? Corona oyo. Aboni boye ko. Respect na mukolo. Koffi Olomide aza prêtre na musique ya Congo. Ya Congo. Icône. Icône. Légende numéro 1 ya mboko ya raye. Numéro 1 ya mboko te ya Afrique. Ah, numéro 1 ya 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 Europe. En Amérique. Boye boye aleki Maître Gims. Bon Maître Gims aleki Koffi. Oh yo loko aboni boye ko. Succès. Aboni boye ko na yo pe mususu aboni boye ko. Aboni boye ko. Wana bébé wawa. Banzemba abota mikala te yo aboni boye ko. Banzemba ko faire comment Maître Gims akokomango? Azala pe te. Ata na succès. Est-ce que Maître Gims na âge akofa azala na succès? Ah viens petit. Lelo aboni boye ko. Ah. Bado, Rafini Tumba. Ndumba Kala. Ah? Ozo comprendre? Donc respect ezala. Koffi aza incomparable. O américain aleki aleki arkeli na okoma nzembo. Koffi ayeba okoma room, ayeba okoma test. Ozo comprendre? Na mutu wana esalaka so babi bazwa kaka kuku batyango na anglais scandale. Oui, so babi bazwa futa dialo batyango na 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 monoko ba portugais scandale. Bazwi balançoire. Eh, balançoire. Oh bazwi nze balita chamala. Supu. Yo Ferre to tika musique yo kosala nze basupu yo. Nze basu to bébé goût. To bébé goût. Hein? Eh, Ferre abeta ba mama na chambre insecticide. Akokoka kosala. Koffi alelango mabe. Eh, mais viens mutu abongisa ngo. Bo so Koffi te. So Koffi te. Respect ezala na mopao mokonzi a camarade aka camarade na yo te. Ti okokufa okofutaka te ya futa yo. Koffi afuta yo sala chez ye. Obenga ye patron di. A camarade no te. O moso boyo ozo bunga. Ozo bunga ka mozo bunga ka. Eh mopao Koffi Olomide. Amema yo Paris, amema yo partout, amema yo avion. Afutela yo billet, akabela yo kete. Yo okabela kete. Na micho via ocho voyager. Ake Nairobi, ake Tanzanie na Merveille Rambo. Voyage privé. Atokomela nga message awa. Kofi akomeli yo. Ah, tosololaka ko. Osengai ba pardon déjà wana toyebi. Oh, avie na nga. Absaka puluta ayebi yango. Absaka puta na mitu aza na Turquie, auti Dubai. Dubai. Asomba biloko mpo na décembre. Absa absa kapuluta sumberi tekiri babor ekota. Bato balata. Merci l'état olukaka ba message wana. Eh, toluka yango Dede Lukasi ya madame Mamisa Lukasi ya Willy PC. Koffi Olomide yo même message na ye. Koffi Olomide. Abi na ngani. Petit na ngai zela nazonga na ke Nairobi après Dar es Salaam. Retour na ngai nazoya nde tosololaki kaka. Nde tosololaki kaka. Bosololaki nini? Tosololaka na Koffi bakati. Koffi nde tosololaki kaka. Nde kaka tosololaki. Bosololaki nini? C'est mon chéri. Wana masola. Chéri na yo. Ma bébé na nga Koffi. C'est mon chéri. Oloba nini? Ali ya mère apale. Ah, ok, d'accord. Wana maman. Ah, yo ya libanda. Saka chéri ka mosto mbali. Ah, ok. Eh, yo po chéri na ngati. Eh. Yo po chéri na ngati. Nga pe chéri na yo. Eh. Omona ngo grave hein? Chéri. Eh. Moni siko. Moni siko. Moni siko. Jeannette Sate café au lait. Bio naturel. Bio naturel. Aya Kinshasa te. Ayaki azalaki na Rotana. Na février. Ye Rotana. Hôtel à 4 dollars par jour. Bana baso bayaka bafanda place chez ezaka Jeannette Sate na ya Jeanne Keta Love. Jeanne Keta Love kutu koloba te azwaka ba appartement. So ya Jeanne Keta Love te. Ya Jeanne Keta. Ola ya ya. Ya ya. Ya Jeanne. Keta mama memaka nga na lola ye. Dabla zo soda na ngai ye. Respect ezala na mopao mokonzi, respect ezala na Koffi Olomide. Taka ba vie ba manda chante. Ba vie manda bato ebele nakota na question wana bato ebele babi Prince Bakali, Hervé Mambeke na Yannick Mambeke, la grande famille, babi Bakali manda aza wengemen. Mais azokotela bana quartier latin, aza mutu ya keto pona Ferre Gola. Manda akozala na moto ya keto pona Ferre te. Manda aleki Ferre na oyemba lelo tilobi. Manda abima meilleur chanteur na mboko devant ba Luciana, devant ba Luciana, devant ba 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 vieux ba Carlito, devant ba ba grand chanteur ba ba Debaba. Manda chante. Ah c'est leurs animateurs. Manda abima meilleur chanteur na mboko. Taka Luciana de ba 96 ya. Azwa trophée Manda chante wana mona wana. A muto sakana ete na musique. Tala o papa Lutumba va kufa. Atikela mouvement. Abika atiki un bon chanteur, muto mayele, muto mutu, Manda yango wana. Ozo comprendre? Donc respect ça na mikolo. Respect ça na mikolo. Ba vieux ba osala biloko ya bien, biso tozolanda lelo. Soko fa betaka musique ya bien te nde lelo toza te. Ta wata ne ba beta musique kitoko. Tala désolé succès. Tala désolé wata kangi monde. Wata kangi ville yango na yango. Ville ya mutu to asango na chombo. Désolé na désolé. Désolé na désolé. Esa wata nini na minicho. Wata kuna abeta nini? Abeta ka odemba na chacho. Musique wata pe chacho. Akokota sueza te deta. A musicien alinga linga te abeta yango déjà. Akota te abeta yango. Esti na biso se kota wata. Faire respect eza na Koffi. Nazongeli yo akamara na yo te akamoninga na yo te beta misiki no obetaka wana taka mwana soko taka mwana so Fally abetaka yo. Oh, Fally abeta affaire nini? Abeta Zenith, Fally Zenith. Abeta nini? Zenith. Ba concert o Fally kutu mwana biso quartier la te. Abeti na mokili, ana plus de 500 concerts na mokili. Oh ya arena wana. Oh abeti, oh abeti soki kutu coronavirus ero Fally oke ba 1000 concerts. Faire atika ko beta yango te. Ozo comprendre? Ozo comprendre? Auti kobeta arena. Yango ka boke. Place wana. Boke ti yoka muto ozobebisa masolo. Yo obetisi Maître Gims na Stade de France. Olobaki ni Congolais moto obeta na poto mais tika Fally abuka Stade de France. Tika Koffi abuka Stade de France. Yo lobi kaka ote Congolais obeta te Maître Gims ozobanga ye. Maître Gims alaka français te. A Congolais a mwana yolo. Mwana vieux Juna. Pekise babeta. Omoni Fally wana yango moni azobeta beta beta bango. Tala kaka arena wana ndenge asakani nango. Taka ndenge abeti arena na 50 place babi bakataki bato bakota bakata te bakata te bakata te bakata te bakata ba image eza yata ba image eza bakata bakatela yango ndenge nini babalansaki sali te bato bazala baconcert ya basiza sukama puissance ya mikili siza sukama azala wana azalaki na bagabi ya bino bazalaki bakokata nde baimage wana ngo na telefone kilelo mpe alaki. Gigi femme d'affaires, ye pa bete tour, abete tour na ba Karine Mokonzi te la baronne baza ba témoin batindaki na Karine Bakonga na Clara Megan na ba Naïna mwasi ya pembe Dikelo bazalaki wana. Nzoka leader américain omoni na sepelisa na Koffi Olomide mopao mokonzi beta nanu tiacho moko wana bato bacomprendre. Ok, tozoyoka de blessons pour la plaisir ya Yannick Mambeke na Hervé Mambeke, Vicky Mbelani na Londres. Ya Willy Moucheni code ya mboka via petit na ye aza quelque part nini wana? Via aza na Argentine. Aza quelque part. Poto ya Argentine. Na poto Argentine. Voilà. Prêtre azoya. Prêtre azoya, Chims Kabengele, l'homme des immeubles, bon séjour à Kinshasa, Chims Kabengele. Ya Robin Mvwemba. Prêtre. Alors, des blessons toyoka yo pour la plaisir ya Dédé Lukasi ya Madame Mamisa Lukasi et puis MHLMB Marie Hélène. Nde makambo. Dédé Lukasi mobali kitoko. Ou Dédé mobali. Mama moko boye atineli nga audio. Alobi nini? Asepe na émission nasalaki. Oh wapi? Ndenge tobamaka ma ba PD. Oh ngosongela so affaire wana bato ba critiquer yo. Bato ba critiquer nga. Encourager ba PD na ba lesbiennes. Oui. Naza ko encourager bango à 100%. Lelo eza na ba famille mususu. Babota bana ba PD, babengisa ba mama na ba poto, bapela ba mama ba mapangu, basalisaka bato eza ndenge Nzambe atinda bango. Mabende mutu na mbwa, mutu na nyama, mutu na mutu esalaka eloko te. Ebanda kala. Na mobali. Esalaka goût, ezalaka bien, eza diabolique, eza diabolique te. Te yaka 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 okimaka yaka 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 ozokima yaka yaka nzoka yaka te yaka ozokima yaka yaka soki oki affaire ba PD okimaka yaka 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 yaka. Eza diabolique te. Eza diabolique te ba PD na ba lesbiennes. Eza diabolique te. Soko boti mwana PD, pesa ye chance, tangisa ye classe, eza nde Nzambe asali ye. Babotamaka PD, bakomaka te. Kokoma mosusu eza ya bapiaka. Bapiaka kaka. Wana bapiaka kaka mais naturel ya PD aza. O mwana asala lokola kisi njora. Mwana asala mobali. Bamoseka ye. Pesa ye chance lelo nga kisi njora na kikisi njora na nga na baluki na nga na peya ba deux mapango. Naza na tonga ba palette pe na bota. Succès fou. Naza kaka mwasi lokola basi nyonso. Obota fo koma bongo. Nazala kaka boye na luka mibali. Obotaka bongo. Nakozalaka pe likolo mobali te. Mobali azalaka likolo na nga. Nazalaka na se. Ata na kati coiffure boye. Ata nasali ndenge nyonso. Naza na double sexe, na na sexe moko. Na na sexe naza na sexe ya basi na mwasi. Nasubaka boye te. Yo te tika. I osuba nde. Nasubaka boye. Yaka! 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 Obobika mabe. Obobika. Yaka! Obobika. Okitaka na se. Nakitaka. Nakitaka. Jamais nasuba boye. Lokola mobali. Na mwasi. Na vraie chérie, une belle femme. Propre goût. Propre goût naturel. Sola parfait. Biso kutu mibali balingaka basoka biso. Mwasi kutu kwa c'était que ana suka mibali, oluka mibali aka mwasi tika na ye. Parce que ningo sala pe ba dragako na nzela. Oh chérie. Nga sikoyo ba dragaka nga ebele babangaka. Bakasala ngobeta bango. Tango nazokola mibali bamonaka molimo azoya boye. Sikoyo mobali akotianga litoyi fo azalaka yanke. Yanke cela veut dire noko esprit. Atimba. Ozokopa otali kaka te aza momi. Mibali bobangaka biso te. Boya bobangaka biso te coiffure boye aluka mobali bobangaka te. Bongo ba la propre goût. Bomonaka kwisa leader. Tolanga te. Bosuka na piscine. Donc ba PD naninga ba PD makasi. Naninga ba PD. Ba immeuble na ville bango. Ah na ville ba immeuble ba PD ezali. Etika oboti neti ba misusu aboti mwana ndundu abwaki ye non. Non, bapede, bapede obwaki bapede, bapede eza nango normal nde Nzambe asala mokili na ye. Ata na ye batika etika bata naturel. Ebanda kala, tokuta yango banda babotamaka Yesu abotama. Omonaka mwana mwa mokie, une année, 2 ans, lokola mwasi. Mobali nanga alakisanga mwana moko, Trésor aite, aza na France. Trésor nani? Aite na 4 ans. Omwa Trésor ntango azokola bongo, ezalaka bongo ya basi basi na ye mona eza nango naturel. Ata tobi tobanda lelo, tilobi okochange pede te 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 te. Président Negro Patrick, moninga le prince mondiale, honorable Ngelo Fabrice, ozo comprendre? Voilà. Eza nango teke ochange nde moto asala, Nzambe asala neti nga. Mama na biso oyebisa yanga ntango nabotamaka nde babebe Akufa. Mama biso ava kufa ntango aboti nga. Abi nde omoni fo na oyo euti na bobebe. Mama abi nde babebe balelaka. Olela makasi. Ah, bongo yoka nde ba inge inge. Mama biso abi te, mama biso abi nalela bamamali na so, bamali so, bamali na so, bazobwaka nga. Ezwa monstre na yo, omona olela boye nde nelaka fo monene. Okopa donc nalela bongo, eza ndenge Nzambe atina nga na mokili, eza luki na nga, eza ndenge na nga. Tobouge boye, toa na balabala, bacomprendre biso, toza en direct, bacomprendre biso, tozosolasola, toa na ville, toa na Gombe, toa na Gombe, Zina Nkusu, la crème, la bonne crème de la capitale, toa na ville. Bongo maître Corre, patron. Maître Corre Masamba. Patron. Abota 7 mindele. Abota 7 mindele na 3 noirs, bana 10 dibor. Okangi ye, abota 7 mindele na 7 noir et puis Bon, Doré Mayani. Doré Mayani. Noir kaka. Kasi mwasi abwile bonza noir. Ah, wile bonza, hein. Doré azobela mwa moke. Doré azobela. Ah, confinement, akoka te. Posa na chance. Aleka mutu na biso. Bon, lycée Mukengedi. Aza kaka lycée Mukengedi ya biso. Bel homme, mobala 2 mètres, mobala 2 mètres. Vrai mutu. Donc nde toza boye, respect ezalaka na mikolo, respect na Redi Amisi, respect na Vie Bozi, respect na Werason, respect na JB. Respect na génération oyo mpe Wata. Bagénération bano bazoya lelo, respect na Wata, surtout na Wata. Surtout na Wata. Surtout Wata, respect. Respect na Sele yo. Petit bino tu bozwa bapeti nanga, bagese mawete, bapeti nanga, babina file, bapeti nanga, bainnocent, respect na Wata wana wana, monsieur le chanteur, hein? Monsieur le chanteur, ouais, mayo. Alors, leader américain, ezali plaisir ya trop ya yambo na cleboa.com. Tokomi pratiquement na suka entretien na biso. Monde ezotala yo, baya Wili Musheni, code ya mboka baotala yo, bamama Émilie Nzemba ya tous pepele ya Mbetolo, badede Lukasi Cashman ya madame Mamisa Lukasi baotala biso, baya Wili Pensiene, bachampion ya dol na kati ya La Rochelle, baprésident d'homme na Lille, mokonzi ya Lille, bamermos passe, mokonzi ya deux communes, bientôt triple commune, Mermos passe ya madame Belinda, Mermos passe ya madame Belinda. Merci, tokomi na suka entretien na biso. Ezali plaisir ya trop ya yamba yo na Merci. groupe. Ndenge oyambi ngai, nasengi merci na ya Robi Voma, display en couleur à Kinshasa. Tozawa Jean-Jacques Panyabogar à Genève, ya Jean Niketa Love Love Alova. Merci na ya nanga Alain Moke Mokulutu, l'homme en cravate, monunu momboti Alain Moke, mon patron. Nayebi te, bavia na bakenda bavanda na balondres, elekelanga vi atika bichu na Congo vraiment. Mboka bapatron Gautier Mascotte, azwa mbongo na age ya 16 ans, Gautier Mascotte. Mboka bamaître Blaise Beko, cinquième del coach olympique. Viki Mbelani. Mboka bapagi Kiyedi, le bourgeois de Coventry. Mboka bamame Mili Nzemba ya tous pepele. Display en couleur, mboka ya Mélanie Intercontinental. Mboka bachims Kabengele. En tout cas mboka bachims Kabengele, l'homme des immeubles, mboka baseka Luseka, Seka Luseka prêtre. Yango mama soko boti pd sepela. Mboka ba Jean Paul Weli. Mama soko boti pd sepela, aka mwana kobokaka mwana te. Gisèle Tati ya mare double, mare double, napesi yo mbote mpasi ozali. Pasas Mukendi, longue jambe, nayebi te so nalobi mabe ya Christophe Mbenju. Eza nango normal, soko boti pede, pede akoyedaka na vie, toyebi lobi te. Parce que tokuti ye bongo. Tokuti ye bongo. Merci na Alain Finini, vrai chéri, I love you. Alain Finini à la chérie. Vrai chéri, I love you. Alain Finini asabika. Mireille Matingu, la plus belle femme du monde. Mireille Matingu, la plus belle femme du monde. Merci, merci na bino tu oyo olingaka vie nzoka leader américain, la star. Bofinga pa nani? Soki otia commentaire, finga ngo, finga nani? Naza mwasi, nabotaka lokola basi nyonso. Kulumania. Eh, Carmen Mukulumanya mwana la magnifique nayebi te atanga Carmen Mukulumanya eh, Carmen eh, Mukulumanya mwa malamu et puis Grâce Mbizi susu oyebi eh, na biso mama na atalaka trop asalaka audio aotala yo et puis na kati ya Orléans wana kaka toza na Odile Makwakwa ya neto noto neto d'Angola na kati ya Orléans biso mingi comédien oyo aleki ba comédien tout ya Europe leader amisi leader amisi leader amisi diable leader amisi oyo olobaka azolela leader amisi aleki bato tu oyo basala comédie na poto aleki ba Hans Luzolo aleki ba Duchesse aleki bato tu batikala na poto ye moto akanga poto incomparable aleki bato tu Hans Luzolo osalaka mpo héritier azongela yo asala bavideo mwa lokuta mpo abondela héritier toboya wata mpo aboya toboya na biso sokenda leader amisi wumela vraiment leader amisi dore tobebe lelo mpona ansi te te badore na baansi vraiment comédie aza succès te eloko te asila kala moto ya maboke mo boye akenda poto asila asila en tout cas oseka nini pichu dokoma guerrier de paris niki mputu niki putu na lela au fort niki putu na lia wana eyebi na lela fort respect na futur président apocalypse bela futur président dido mbala liso mokonzi et puis respect mpe na faci excellence e tosala tshisekedi nzembo babisalela ye nzembo nazosala nzembo ya président jeton na jeton na l'autre là l'autre là okozwa bajeton l'autre là matiala yango na kosi ti biso babombe moto akanga moninga mpe te moto akanga moninga te toya démocratie état de droit biso tokokumisa papa l'autre là azwaka bajeton l'autre l'autre là azwa bamama na bajeton mabanga fati beton fati nde makambo omoni ba babiloko oyo eleki likolo lelo babenga yango bani avion de chasse bamirage oyo eleki tunani bayuma balengi te balengi bango wana yo bakozwa yo ezela État de droit ezosala. Merci na Fideline Bijano, vrai chéri. I love you Fideline Bijano. I love you. Merci na Louise Elumbela. Ya Louise Ya Louise Elumbela, ya Louise ya ya. Ya Louise. Alors ya Aramkolo. Ah ba ba 50 ba 51 52 ans. Ba ya Jeannette Sate café au lait. Jeannette Sate ya na biso. Yoba yo. Jeannette Sate. Ya Jeannette Sate nga bengaka yaya. Ye ya Jeannette Sate. Nga alingaki mingi ona bengaki yaya. Ya Jeannette. Ya Jeannette Sate. Te nga benga ya na ya pena ya pena o leki nga. Aleki na âge. Bon ya musu pesa ya moko ya moko kitoko. Ya ya. Yo baleki yo na âge, ba vieux no ba wata. Bon, eza pesika to na sisi diana yo des blessons na clôturer na on a quelques dédicaces seulement. Épuiser ma minute na biso. Ouais, euh, bato balingaka nga nyonso tu na mbote ebele euh, mpe nanga gi basket kaka nde tosololaki na yo nayebi kozoya eh, mpi na ya alain mokemo monunu momboti eh, yo yebi nde tosololaki nixon boutique vie na ngai ya ntongo ya kala eh, ye moko aye place azali deblezo bakunga yeyo mermos pasi ya mare bolinda toliaki tomelaki en tout cas staff wana croix rouge bachambre kitoko boîte kitoko na biso billard eza wana bato bao se retrouver mais na barumbu na kati ya barumbu nayebi soki ke dégâts eh? Mashida Mashida aza aza na Dubai babi ya obeta kaka kwenda vutuka sumbiri tekiri sumbiri tekiri eh, et puis na Patience Mukendi ya Mbenzu tala kaka yo Dore Mayani na des annonces comme ça Dore Mayani opesa bambote na yo puis oyemba bakachuva pe bazana. Merci fidèles internautes parce que c'est un grand plaisir pour moi de recevoir euh, ces artistes musiciens puis Kissinjora leader américain. Merci Yaouli Moucheni Koda Mboka, merci MHLMB Resto Shop à Bandal Sinkin au coin des avenues Sundi École Saint-Michel, Marie-Hélène, grand prêtre mère, Dédé Lucas, il y a grand prêtre mère, Mamisa, Nakati ya François, na couple mère impeccable, Cashman, Dédé Lucas, très fort. Champion Adol, Mabele, Mame, Nakati ya La Rochelle, mon côté, mon côté de La Rochelle, Yaouli Pensienne, les bailleurs de fonds, grand frère propre, Yaouli Pensienne. Boni boni basango ya président d'homme na Lille, Mokonzi ya Lille, le seul et l'unique. Président d'homme na Lille, Moprezo. Merci, ya Gauthier Mascotte, azwa mbongo na âge ya 16 ans. Ti lelo patron na kati ya Londres moko te ya Gauthier Mascotte, mama Emilie Nzemba ya tous pepele ya Mbetolo, ma mama Jean-Paul Welly de London. Jean-Paul Welly, merci à toi. Vicky Mbelani à Londres. Merci à vous, fidèles internautes, de nous avoir vraiment prêté une attention particulière. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette grande émission de la nation Tonton Madame Boss. Mangaya Pichu Boss Lady Ampo Herman Garçon Slim. Merci Nantes pour de belles images. Je vous laisse accompagné de cet artiste musicien, puis Kachuva, puis Pichu Baz. Merci beaucoup. Eh, nalingi dircap dircap solola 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 bonga na Bon, balobi toujours bambote na Odile Makwakwa. Odile Makwakwa, motema papa Neto d'Angola, vrai muzombo, vrai muzombo. Karine Bakonga na Paris, Naïn na Dikelo, mwasi ya pembe na Paris, Clara Megan, Fifi Nanel Kabogar moko boye na kati ya Paris tozelaka yo. Sans oublier Pasco Tabalo na Atlanta soda américain. Siza Sukama comme tolobaka na Londres, puissance ezaka moko eza yo. Merci beaucoup. Ya Gabi Wabelo bambote, vice azo clôturer na nzembo. Mais mingi mingi Keta Love ma fille. Bambote ebele. Ozala bien, ba Gabi Wabelo, Guy Basket ndenge tosololaki. Bina nanga malembe, bina nanga malembe, bina nanga doucement, bina nanga doucement. Biloko ya bakolo totikela bakolo. Biloko ya bakolo totikela bakolo. Masolo ya bolingo.